Makoki ya kosala autoproduction ye moko ezali. Pourquoi luka producteur? Aza makoki na ye, c'est un millionnaire aleki ba musiciens congolais na mbongo. Ah. Musicien naleki Fally na mbongo. Nga nayebi ba compte bancaire na bango. Te ata ba compte bancaire na bango te na ndenge yo ozomona par rapport ba mbongo bakotisa. Ti sikoyo yoji ezoka ekoki koteka eza na musicien moko azwa na Congo abandi bato yango pendant plus de 15 ans tobengisa ye elakisi ke te elakisi ke soki abengaki ata tolinga tomona ata balingi atindela invitation elakisi ke maison yoji ezoyeba te ke na mboka moto moko alata bayoji so balandeli ye bien na publicité yoji asalaka mbula mbula bakokangisa ye. Professeur Gilles Kibese aloba bilobela biso totindi ye ta biso toya olobela bata wenge. Gilles Kibese babi Gilles Kibese alobi kaka ke ba apona trois artistes aponi na ye Ibrator Ferre Gola et puis l'autre j'ai oublié c'est apona apona trois artistes asala ba droit na ye ti aka na eloko te kaka français succès te eloko te kaka français il est dans ses droits. Succès te ana succès Kibese ano régner abandaka onde règne yango etikela ye kaka cancer asomba ndako wapi Ozias barode na 10 dollars aboya mposa bacamarade ne commission na Paris batie ya bundi bafilme batie na TikTok mpo tata na ye akataki éducation oyo akangisa tata ne nani mpo tata nake prison ye wana kaka moto adi ero moto barode di ero to mosusu oyo wana mosusu akangisa tata na ye tata na akenda prison mpo biso ti sikoyo Fally ake prison mpo na mwana te ye mpe éducation eza rate bongo oyo azolanda Marco Sisi ya mobali ye mpe alinga asala musique justement ye mpe lokola éducation eza rate yango ye mpe alobi fo asala musique lokola sozo Youssou N'Dour faux chanteur abeti masikini chanteuse ya mabe po musique ya lelo ya Congo bainculke biso na mitu na biso moto fo azala vrai chanteur il faut mata il faut akende or que soki otali Jay-Z oyo aza grand chanteur na monde place amata na mona te Kenny West bango bakenda kozwa baexemple place Kenny West amata na mona te roi ya pop Michael Jackson place amata na mona te maintenant nayoka te na monde babenga ye faux chanteur. Simba eh God eh kama eh Simba eh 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 mama siska yewana ale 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 tindika eh aluka eh biso linga mpe Jostar na poste biso ti lelo mpe ana succès quoi ti lelo mpe Jostar ana succès biso tolingi nde ye apostaka biso. Chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bien le bien dit Lomata à la présentation Nega Tobi Sarabino, bandeko tout bazolanda biso na Koba Plus, donc vous s'abonnez déjà massivement parce que esika Dieu Lomata zali actualité oblige parce que je suis pas seul, je suis déjà là avec mon invité wana tozana ye tokosola na ye donc Lisa la Queen, la dame Lisa la Queen na yende tokosola masolo etali carrière ya Aigle Fally pourquoi pas aussitôt toucher pété l'actualité oyo ezoleka na ba réseaux sociaux. Donc sans plus tarder déjà ceux qui sont sur le même langage na réalisateur na biso Gloire Dieu au hasard au fond au moulin derrière la caméra au ben déjà la grande dame Lisa la Queen à qui je dis bonjour. Bonjour Lomata, boni. Qui mes amis boni. Oh zani ba yoji. Yo Zara. Ah. Oh Zara ngo zo benda na boye. Eza tina sima. Ah, eza tina sima. Ah bon, c'est bien. Hein? Merci beaucoup, bonne santé. Ça va. Ça va, nauti Brazzaville. Nakokende na Mbendenge so demi dieu. Tokutani na ba Patrick Bakalos, tokutani na ba Chantal, tokutani na banani lisusu. Ba baya Gingoya, voilà, tokutani baye baye Gingoya, donc tokutani na bato ya mbongo ya Brazzaville. Hein. Ah ouais. Buyi elekaki bien, ba Steve Loemba bazalaki wana, donc eleki kitoko. Ya Gingoya abimisaka boye, ba bleu. Omoni papa Chaba ba musenzi na bleu abimisi lias ya oyo simplice ebata simplice ebata abimisi ba bleu lias ya bleu boye asambela bi toma zwa bambi nzoka na elongi tobi ye nzambe ya Brazza ebongi ah te toti Brazza na nzoka alobi akenda ne ba Brazza na ba musicien mais Brazza akenda Fally eza likambo mosusu taka akomi apemi te ake osomba kobakisa biloko ya ndako akomi apemi te boulevard biloko ya ndako avant to bakoti ba Hugo Boss ba Levi Strauss banini banini ah kovoyage na kota Fally goût. So beteli no beteli no bato bazalaki te kuna, ambiance concert elekaki nde? Oui, concert eleki très bien, mais c'est bandai na 1 million 500 une table, 3 millions na 4 millions 500, eza valeur ya 6 000 $. Donc musicien congolais moko te akobeta concert na Braza banda Congo ezala Congo, ezala na valeur ya 6 000 $ la table, exista te. So babeta, bakobeta table ya mosusu suka 50 000 francs CFA to 70 000, suka 100 $ la table, po baza apema kobeta table ya 6 000 $ te. Wana kopa ya bacongolais te. Voilà, c'était parce que c'était un musicien, un artiste international qui s'appelle Fally Ipupa. Voilà, tobeti concert, concert eleme, elekaki très bien. Fally ayembi, azoya pene batable mpenza, ye na table ozalomata foto mabalare. Concert bato mbongo na babola ekokana te. Ah, omona pene Aigle oye na table boye, asoli na yo, ayembi, ça va boye na boye, ake awa ere moko kuta abendi kiti mo boye, afandi pembeni na tantine mo boye. Biso tantine wana mati babone zuwa nayokeli ye mposala bambe eloko. Ah, na miti siko songa liza kuna ye wana nasala ata mwa fiere, mais talaka, ah, tantine wana simbe batia mbongo na bango age, avandi pembeni no boye, azoyemba. Donc moto wana, moto nyonso azwi occasion ya komona ye boye en face. Ah, mbongo ebele, musique ebele. Mbongo ebele. Mbongo otie, mbongo no ebele, oyoka musique ebele mpe ya bien. Tu as la capacité de voir ton artiste en face et de parler. Totikalaka na Kini, balobi ke non, Fally Ipupa ye moko alobaki kolesa musique eza, c'est pas bon po bajeune talent, mais ye moko asali autoproduction, c'est que babi ye moko mpo ndenge ayaki akoma alesaka mpe kaka ndule ti. Mais autoproduction na kolesa musique eza différent. Na place ozwa producteur apesa o cachet mpo ozwa baintérêt oyo eleki cachet, so oza na mbongo na yo, oyebi koza na sur bato bakoya kotala yo, oproduire concert na yo mpo oganye mbongo et le bénéfice et tout ça te revient, ofuti kaka bato oyo yo travaillaki na bango. C'est quoi le problème? Kosala autoproduction eza mabe te. Zala nde na possibilité ya kosala autoproduction. Peut-être tu es d'accord avec moi. Zala na possibilité ya kolouer salle wana ya Radisson Hotel, zala na possibilité ya kosala organisation wana nyonso basalaki wana, bato bamela champagne, bamela jus, donc makambo wana nyonso wana basalaki organisation. Zala nde na possibilité wana. Bamusicien congolais bazali na makoki wana te. Non seulement que producteur ya produire bango baconcert ya bongo na Brazzaville to na bamboka mosusu baza te, mais bango mpe so baproduire yango, makoki, ils n'ont pas le moyen, la thune lière nde bazangi yango mpo kosotoproduire. Eteki balingaka yango te. Tout le monde aime ça. Ata ngai oyo, so obisinga Liza, sala baémission yo moko na chaîne na yo, nakozala bien kutu kozika kosala bachaîne ya bato. Nande na makoki ya kosala na chaîne na nga moko te, yo na passante bachaîne na bato. C'est comme ça avec Fally. Makoki ya kosala autoproduction ye moko ezali, pourquoi luka producteur? Aza makoki na ye, c'est un millionnaire, aleki bamusicien so congolais na mbongo. Musicien naleki Fally na mbongo? Nga nayebi bacompte bancaire na bango te. Te, ata bacompte bancaire na bango te, na ndenge oyo ozomona par rapport bambongo bakotisaka, na ndenge par rapport bambongo bakotisaka 5 dernières années, nga aleki Fally na mbongo. Ere na yambako trop, loba eloko wana trop, bakomela yanga, nayebisa o ke Fally nano aleki Kofi na lar te. Voilà, zela zela. Wera na lar te. Otouche bien. JB na 5 dernières années, neti tobandika na 2023, concert nini abetaki ya malongo ekoteli mbongo? Baconcert babetaka chaque 10 $ chaque dimanche na Pullman, ekotiseli combien na année? Ekotiseli 63 millions de dollars. Nde tomonaki baarena ya Fally ezali combien? Bazalaki équivalent nango combien ya baarena nyonso? 9 millions d'euros, 6 millions d'euros, 6 millions pour la Paris La Défense. Soki otieli baconcert, 9 millions en terme de ya kogagner na bango nyonso. Musicien congolais nyonso réuni, nani akotisi? Natie Fally ye moko te. Bamusicien congolais nyonso réuni, nani akotisi 9 millions d'euros? Beti pesanga nkombo na ye mpona lobaka aleki Fally na mbongo te. Mutu moko te, mpo mutu moko eza pasi. Sangisa bango nyonso. Oh, sangisa bamusicien congolais nyonso réuni oyo baza vivant, bien sûr, nani akotisi ata 5 millions de dollars na 5 ans, na 5 ans oyo, dernier 5 ans oyo, banda 2019 ti lelo? Nani bongo oyo ayebisaka kaka aleki Fally na mbongo? Tokende yango, mais tolande bagolo balobaka Ferre Gola obeta baconcert ya Azobeta baconcert ya combien? Te, ngai azolobaka akotisi combien. Neti année passée akotisi ye combien? Zéro. Abeti Stade de Martyr ofele, baconcert oso abeti ofele, akotisi zéro. Bastreamaka ye combien? Tala bastream na ye, na ekokani na oyo afali te, na ekokani ye kutu na Sinti Sinti mpo baye banzembo na eleki ya ye. Abeti Déplick. Sins abeti na sportif, abeti Deplick, abeti Wata, abeti Ferre, abeti na légende ya mboka oyo Rambo. Ah! Kende vérifier. Boka na Spotify, botielanga capture écran. Bato basenga bino babi na Célébrer de bango nyonso baza wana, célébrer beti bango nyonso baocélébrer. Babi na YouTube botya mwana poa mwana akoka te. Papa, partout mwana wana azobeta bango. Babi na YouTube deya Papa. nyonso bazobeta. Avant toyela yo, zongela na question oyo otuli ngai mamba bambongo. Ti sikoyo comprendre que moto aleki Fally na mbongo aza te. Est ce que oza d'accord na nga? Mpo nalobeli mambo baproduction te, banini te, nalobi kaka mbongo oyo arene ekotisaki na 10 ans, na décennie oyo, na 10 dernières années, tous les musiciens congolais réunis bakotisi montant wana te. Tu es d'accord avec moi? Montre pamba Fally alataka, trois montres Fally esombi ndako ya JB, ya Wera, ya Kofi, ya musicien nini suna bakisa mpona bakisa 4 montres. Déjà Virginie aloba déjà JB andolata nkala. Akolata bamontre pirate ti lelo alata te. Or banini. JB azolata bamontre lokuta. Oui, bamontre bachinois. Atikala okota na maison boye te ya montre, asomba montre nde Fally asombaka. Aza nango te. Bayoji nano alata no eza bayoji ya Chine. Toza bacongolais, toyebani. Baserele bazalaka kokosa biso. Abimisela biso image ya JB na nini, na bamaison bamontre na baquartier nde Fally asombaka. Image ezali te. Papa yoyo kote. Te, image ezali, papa. Yoji wana ezalaka ya Chine. La preuve en est que Zinedine Zidane abilataka yoji lokwa ye te. Babengisaki ye na nini ya yoji, na défilé ya yoji, mais ti sikoyo yoji ezoreconnaître te ke eza na musicien moko aza na Congo bandi atongo pendant plus de 15 ans. Tobengisa ye, elakisi ke te, elakisi ke so babengaki ata toyinga tomona ata balinga tindela invitation. Elakisi ke maison yoji ezoyeba te ke na mboka motu moko alata bayoji. So balandeli ye bien na publicité yoji asalaka mbula mbula, bakokangisa ye. Oui, bakoporte plainte. Papa Wemba alata bamazantomo, balata yama moto, tomonene badéfilé na Japon, bareconnaître ke eza na star mo Papa Wemba alataka biso. Na bapériode wana WhatsApp ezalaka te, Facebook te, YouTube te. Bainvita Papa Wemba, kenda odéfilé, bomona baimage ti lelo ezali. Donc ye kutu na période ya YouTube, ya Facebook, ya réseaux sociaux, ya Instagram, soki alataka yoji ya solo ere oyo, fo tomona ye babengisaki na banini ya yoji, ake représente yango. Fally alata babalman, alata bagriffe wana nyonso, baamira wana nyonso, ata bomonaka ye na badéfilé e normal. To alata yoji pendant 15 ans, batikali obenga to ata yoji ya Chine, yoji ya lokuta. Avec tous mes respects, bayoji alata eza ya lokuta, eza ya bachinois. Wana bapreuve ke ya bachinois? Oui, kende na Instagram na ye, so obeti boye akoma te yoji ya mamoto mpo baporte plainte. So okende na Instagram ya Fally, na mboka baka mibale basomba biloko original, Fally na Didi Stone. So okende na Instagram ya Didi, so obeti kombo, elamba likolo ebimi, kombo ntina sapato aigle ndenge mo. Même tata na Didi alata biloko ya Turquie, babiloko no ebimaka bongo te. Oui, Turquie, alataka bacopie ya Turquie na Chine, toyebani. Héritier alata ya Turquie. Frère, ekutu mokonzi ya biloko ya Turquie, bamobondo wana tia balasela kati ana petine ya Turquie, asombelaki bilamba. Toyebi bango balataka baoriginal te ya musicien congolais. Bato ata original na mboka baa mibale, Fally na Didi Stone. Mage ningei papa aza chapeur te. Fally, Fally aza fashioniste populaire. Chemise alataki ya miral wana ya populaire ya multicolore, basombi yango. Chemise ya pamba, elemba lemba, oteka tolo 500 euro, bazwi wapi? Baobata biloko ba 20 $ na Turquie, ba 10 $. C'est faire esengeli wana ataka ekatana na Stade de Martyr to 3 $ na Turquie. Nga naza nango 3 $ na Turquie, papa. Batie baprix wana na Instagram comme ça, baporte bango plainte. Comme ça bondo okanga bino moko moko, bamaison bondo okanga bino na mboka oyo. Moto asala publicité ya baomen, bafuti ye moko to asala publicité ye moko, fo bakanga ye. Soki babenga yango banani, soki balobaka soki tu nini, soki nini de production légale, balobaka nini, français oyo ekimi ngai, tout nini est puni de servitude pénale, soki nini, français baloba le contrefacteur est puni de servitude pénale. Ferre ye wana moto ya contrefaçon, la contrefaçon ya bilamba. Bato ye mpe Zara oyo fana vérifie yango te, nayeba griffe ya Zara tia boye te, tia boye to vérifie. Boyaka bilobela biso bakomba biloko boyata ya bapirate, so mpe bandenge mona baveno awenge batama kiona Bata Wenge, bata lokuta. Bino okota Fally na ranki na Wenge trop, parce que Fally ye mo idéologie na ye. Na professeur Gilles Kibese aloba bilobela biso, totindi ye to biso toya olobela bata Wenge. Gilles Kibese, babi Gilles Kibese alobi kaka ke apona trois artistes, aponi na ye Ibrator, Ferre Gola et puis l'autre, j'ai oublié. C'est apona trois artistes. Asala badroit na ye ti akana eloko te kaka français, succès te, eloko te kaka français. Il est dans ses droits. Oh, succès te. Ana succès. Kibens ando régner. Abandaka onde règne yango etikela kaka cancer asomba ndako wapi? Po comprendre mpe ka réunion omonaka tampo eza elongi na ye nde ozo comprendre ka réunion na ndenge tampon makasi atia fode te 4 couches. Oyebi te onaka professeur aloba français, je suis abakisi fode te, je veux, tu sais, Jules Cubes, tu vois, tu comprends bafrançais makasi, fode te kaka boye mpo oleka na télévision. Succès onde epesaka cancer. Bokotisa Fally na barankine na bana Wenge trop. Rancune na nini? Bango baza source d'inspiration na ye. Ke ndenge moko mpe bango mpe baza source d'inspiration ya Kester. Mokili eza bongo te. Ndenge moko mpe Koffi Olomide aza source d'inspiration ya Papa Wemba, c'est la même chose. Mokili ezalaka bongo. Mais Koffi Olomide nde sikoyo abeta nde na orchestre ya Papa Wemba te, bango mpe babeta na bango. Non, soki oyo oyebi histoire te, Koffi Olomide azala musicien, Viva la Musica. Non, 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 c'était ezalaki mwa mosala Papa Wemba. Ye nde moto oyebi te, aka mwana mosala Papa Wemba na ndenge esaliki ba banzembo ya liboso, il a chanté dans Viva la Musica. Bayi Lokanto asala baémission da bayi Lokanto na bakester go awangana na ye ndenge bato nyonso bawanganaka, comme ingrat nyonso awanganaka. Il est sorti de l'école de Viva la Musica, il est sorti de l'école de Viva la Musica. Azali pire petit ya ve Bokul, akomelaka ve Bokul banzembo. Ye aya na boule, azalaki kocopier banik soki nik nikelos, orchestre moko boye bazobenga bango babelgicain, baétudiant wana bayaki baétudiant na Belgique, bacomposa banzembo, basala basuccès ya bango, banzembo bakala bayemba baéminence. Ye mpe sikoyo ayaka na boule wana, aza kocopier bango, qu'il était étudiant na poto, intelligent et tout. Amotambo na ve Bokul, akoyemba te, azopesa ve Bokul banzembo. Ve Bokul mutu ayebisa ye yaka oyemba, ve Bokul mutu alakisa ye koyemba, alazwi engagé na Viva la Musique. Engageaki ye? Oui. Basukanaki mpe petit. Te, engageaka ye. Ntango engage ye, abeti mpe banzembo na ye liboso, baprincesse Senza na Viva la Musica. Na ndenge mpe ye olongwa na Viva la Musica, ake kosala Quartier Latin. C'est ça l'histoire. Mais na période wana bapreuve ezali so ake na RTNC, baomona yango. Biso nde na bainternet te, so RTNC tela biso nyonso. Mais si je dois chercher des preuves, je namona yango deya mbala moko, eza ya TikTok na nga. Je vais te chercher les preuves. Oui, dans Viva la Musica, oui, chanter avec Papa Wemba, na oyelo bapreuve wana, na opesa yango koba. Mais ce que tokotana tosala mwa moke, tomoni le fils ya Fally Ipupa, toyebi ke tosolo Since on en a un, on va célébrer. On va un, est-ce qu'on doutait de nous? Un, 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 on va célébrer. Since Ipupa, on célébrer petit na ngai. Vous allez célébrer le matin. Nous allons na question. Marc House a dit ceci. Mwana ya Fally Ipupa azalaka joueur. Akomi musicien. Tout ça parce que papa na ye aza responsable te mpona kolandela famille. Et puis lelo mwana akomi musicien oyo musique yango mpe esimba te, mais regret eza. Regret eza parce que bazobanga, babanga te, mais un jour ye mpe akokende mpe ndako ya nganga na musique oyo babetaka wana, baosengi baparent osalaka ndenge papa nasalaki. Ozias Gola batie bafilme soki oze ya mwasi komena ya mwasi nde Ozias. Ya mwasi Ozias akenda osalaki ndumba, barode na 10 euro, bawela na bacamarade na ye. Tata na ye arate éducation te. Tokende na nalire wana oyo bino bokende. Makosis arate éducation yango ake musique, tondimi. Sikoyo Ozias barode na 10 dollar, aboya mposa bacamarade ne commission na Paris, batie ya bundi, bafilme, batie na TikTok mpo tata na ye akataki éducation. Oyo akangisa tata ne nani mpo tata nake prison? Ye wana kaka moto 10 euro, moto barode 10 euro to mosusu oyo wana mosusu akangisa tata na ye, tata na akenda prison mpo biso ti sikoyo Fally ake prison mpona mwana te. Ye mpe éducation eza rate bongo. Oyo azolanda Marco Sisi ya mobali, ye mpe alinga asala musique justement. Ye mpe lokola éducation eza rate yango, ye mpe alobi faut asala musique te. Nalobi te so talango ebimi kaka ntango nzembo Marco Sisi ebimi. Ye mpe arate éducation yango na ye mpe alinga asala musique. Donc bato nyonso oyo basala musique eza mpo barate éducation. Papa Wemba aza musicien mpo arate éducation. Dido Yongo aza musicien mpo arate éducation. Koffi Olomide aza musicien mpo arate éducation. Ferre Gola, patron na ye, aza musicien mpo arate éducation yango engage ye na mosala mpo mbula na mbula ya oloba bilobela mpo Ferre aza na éducation te, yango engage ye. Yango mosala ya korate éducation moto esindaka ye, esalaka ye amata baavion mpo garçon na nde aza zobazoba. Mark Auzi na ndenge na ye akomata avion te. Mpo na musique nde esala ye bongo, akoma komata vie nyonso, bayebi ye ke Mark House eza mpo Ferre arater éducation. Yango Ferre azwa ye na mosala da mpo na ye, mpo moto akoma musicien, il faut arater éducation. Yango wana lokola Ferre arater éducation, na korater éducation yango, engage ye lokola mwa mosala mpo aya kofinga bamusicien. Alors moi, je comprends pas quoi. Aya moto Ferre so azalaki normal, faut Ferre apesa suspension mpo mosala ya Ferre oyo elesaka Ferre, oyo ekomisaka Ferre, ekomisa Ferre place azali, bato nyonso bayeba ye ke eza na artiste moko Ferre egolaka na Congo. Yo olobaka mosala wana eza ya bato barater éducation. Ce garçon Marc House doit être puni. Ce n'est pas normal, tu peux pas insulter mosala oyo esali ke patron na yo, yango elesaka yo. Mpo na yo moni ke mosala wana eza ya bato barater éducation, c'est bien, mais nalakisi yo te. Ofandeli ye. Non, nalakisi yo, ye alobiki eza mosala ya bato arater éducation. J'ai démontré que patron na ye Ferre arater éducation, yango engage ye. Mpo soki mosala ya bato, yaka kocracher sur bamusicien te, mpo mosala na yango elesaka ye, elesaka mwasi na ye, ekundaka bana na ye oyo abotaka, mpo ye mosala nde kokunda bana, abotaka bamort nde wana akendaka kokunda. Eza mpona mosala oyo oyo ye alobiki eza ya bato barater éducation. Donc Ferre arater éducation, yango aza musicien lelo. Non, Ferre tokende kutu na bagrand artiste kutu ya Afrique te, baYoussou N'Dour barata baéducation, bamama beti masikini barata baéducation, yango baa bamusicien batiala mwana moso boomela badiamba yango, bolongolaka mpe yango bambuma. Tu peux venir cracher sur tout le monde. La musique, c'est un métier noble. Lomata eza mosala oka mosala nyonso, yango ina ezali kwasi baprofesseur wana barate éducation, batangisaka bato musique na ina. Donc musique oyo batikela biso ya bawendo koloso, ye Mark House 2024 oyo na asali eloko te mpo na musique ya Congo, aolobaka musique eza mosala ya bato barate éducation. Je suis triste pour son patron, parce que ntango alobongo, afingi kaka Marco 6 te, il insulte son patron, parce que ça sous-entend que la musique, c'est pour les gens qui ont raté l'éducation. Mon patron Ferre Gola, tu as raté l'éducation, c'est pourquoi tu es musicien. Donc conclue là. Oui. Lisa la Queen. C'est ça. Wana bino na senti bino se déchaîner. Oui, ocracher sur mosala ya bato. Wana nyonso obangi mpo babi efanja oleka. Déjà eza bamoya ya lokuta. Bato oyo bayebi Fally bayebi ke eza baaccusation moko eza fondé te, parce que ye te moto alia baparent na ye. Moto nyonso, papa ya Ferre akufa, je pense pas que Hervé moto alia ye. Loko azokufela grande sœur, je pense pas que eza mpe ye moto alia ye. Azokufela Gigola oyo bamessage ebimi mbala liboso ya musique ya Congo, musicien akufela moto, voice ebima ya moto wana azolelake, basengaki bato. Je pense pas que akosepela so bayebisi eke ye moto alia ye. Alors so ezake musique biso bakosis akolia Fally mpo Fally alia bato, donc c'est que Ozias akolia bandeko na ye nyonso, mpo Ferre alia Gi, alia ya na ye autaki kokufa. Donc abanga mingi mpo na biso te, mpo mpa na bango kutu ase gêne nde, mpo mpa na bango Gi auti koleka, yaya autaki koleka, et puis nde baprépare des arènes, bakeba ma marie ya mosusu na moto mosusu akokende. Donc Mark House, bangela mingi kote na bino, mpo keba Ozie, Ozie, Oze abandi musique ndenge Ferre aliagi, ndenge Oze akolia ndeko na mobali, ndenge Ferre alia yaya na bango ya mwasi, ndenge Oze akolia ndeko na ye ya mwasi. Donc Mark na bino, mpo yo moto operdre. Ok, tocontinue na yo, Lisa la Queen, mais sikoyo par rapport ya baarena oyo ensemble nous nayebi te, babilletterie ya baconcert oFally obeta na Lyon, Bordeaux, voilà. Babilletterie ezoke très bien. Na Bordeaux totikali na moins de 50 billets, moins de 50 billets. Moins de 50 billets? Oui, na Bordeaux totikali na moins de 50 billets. Na Lyon toza na babillet une centaine. Si tokóma na fin du mois avril, déjà tosisango ekende très bien. Tosonga sikoyo na ndenge baproduction Fally abetaka, eza baproduction minene, baconcert ya minene, mais nazongela kaka question, parce que na bémission mosusu bandeko mpe basalaka, bayambaka baartiste ya bakote mosusu, baakizaka toujours côté aFally. Bon, nayebi te, bino boza parmi bato bazalaka pembeni na babureau na Fally ye moko, et puis boala biso na précision nini esalaka ke Fally ata abeti concert ya monene, bato bamona ata séquence ya 10 minutes te ya concert wana? Bato wana seke batalaka YouTube te. Kende na YouTube, baconcert so Fally abetaka, baséquence nango ezali. YouTube wana heure totalaka, bato bajugeaka siko concert wana selon, parce que nandimi te confrère na nga Shadrack aza ya, eza na baimage mosusu oyo bato bazwaka na batelefone to na nini, ezaka approprié te ndenge moko te na image oyo bafilme, parce que ba gloire dit, je ne sais pas si je me trompe, ezalaka na baretour moko bozwaka même so bofilme na bacaméra oyo eza normal. Yango namoni bato bakoma, bato bazo accuser Fally na kota te, mais bato mingi baakizaka Fally na baconcert live na ye bakokaka te, voilà voilà, machin machin, par rapport nzoka te so ndenge bafilmela yango. Tokeka exemple direct atotya mo séquence moko ya concert ya nayebi te so eza Wembley ou Arena, mwa séquence moko moke bando bina. Bato ebele bajuge yango eza séquence moko montée de toutes pièces parce que eza lokuta. Ce sont des idiots, parce que même Céline Dion bakontaka image ya concert, même ba Beyoncé, même ba Jay-Z, image ya concert bayaka nango brut te. Nde bafilme yango, bajango batia yango mbala moko, basala baimage nyonso. Baconcert ya minene omonaka eza monté. C'est seulement que parce que les Congolais, bon, eza faute na bango te, baza na 20 ans en arrière, bayebi makambo baconcert te, bamesana makambo bato babetala basalle de fête, bamesana baconcert na basalle mythique te. Eza makambo efali ezomema bango na rapidité mingi oyo bamémoire na bango ekokóma na ntiko te kuna te, mpo bango baza na atrasado, nde baloba na portugais, baza encore 20 ans en arrière. Chers amis, baconcert nyonso ya minene ya basalle mythique oyo bomonaka, même ya bagrande star, soki ya ndenge nini, de l'Australie jusqu'en Afrique du Sud, baconcert wana ezalaka monté. Baimage wana batikaka son brut te. Baconcert wana ezongaka na bastudio, bamonte yango lisusu po baya kosala. Tozocomprendre bino, boyebi makambo basala minene te. Banda Kongo ezala Kongo, bomeka yango te. Vous n'avez jamais eu un musicien professionnel. C'est pour la toute première fois Congo est un musicien moko aza professionnel, il s'appelle Fally Ipupa. Donc ce que vous vous, vous dites, c'est seulement parce que vous ne savez pas. Support, bon, supporter à l'euro Fally azokendela ya bino, eza rapidité par rapport à mitu na bino, mais eza ndenge wana nde musique esengaka ezala. Donc ba image nyonso ya ba concert, ba montaka yango, ba filtraka yango avant ba représenter yango bino. Voilà. Voilà, est-ce que ozwaki mpe temps ya kotala intervention ya Héritier Watana na émission ya Sango? Pa Israël Muchodo, natala. Ozomasakre komba moto boye nde. Kombo na Israël Muchodo. Kombo na Soki otalaki yango? Atalaki Israël Muchodo. Ata elo moko alobi musique ya Héritier eza musique te oyo bino boyembaka ba ii ii ii. Israël Muchodo, omoni ii, yango wana nde elenga musique, elenga musique ndenge wana. Ii, goût ya musique nde yango wana. Donc soki oyebi i wana te, seke oyebi musique te. Et puis modele ozwaka olobela i wana elakisi ke yo osepelaka na i, mpo ba i wana yango nini esalaka saveur ya musique quoi, babengaka yango. Donc eza bacourbe moko oyo eza terminaison oyo artiste nyonso azalaka na terminaison na ye. Fally mpo baterminaison na ye eza ba i wana oyo ye aolinga te wana. Même Reddy Amisi azali na terminaison na ye. Moto musicien nyonso aza oyo aza musicien, vrai sens du mot, aza appelé ozala na terminaison. Soki baartiste oyo yo oyo oyambaki wana to baoyo mosusu oyo okumisa bazanga baterminaison wana, eza problème na bango. Israel Muchodo, terminaison epai ya artiste eza très important. Mais est-ce que selon bapropos na ye, on dirait selon ye aza libre, on dirait selon ye amona, on dirait le padre Ferre ya ayembaka ana voix plus que Fally, parce que abetaka masolo wana, aloba yango trop. Ferre Gola aza na chair de poule, ayembaka, voilà, balive na ye. Lelo na mboka na biso, bato lokola baIsrael Mochodo, babolole lokola baIsrael Mochodo, eza makambo mosusu mosusu ozoloba yango, bolimbisa ngai kote wana, mais on doit se le dire que bazoba mpe bakolaka. Malheureusement bazoba bakoma mikolo, bazobota mpe bana. Quelqu'un comme Israel Mochodo ou bato nyonso Wenge oyo bayaka bainculke bato na motu que mpo ozala bon chanteur, il faut oyembaka première voix, faut omataka. Mpo na bacongolais ya lelo, Madilu Système faux chanteur, Pepe Kale faux chanteur, King Kester Emeneya faux faux chanteur, JDT Mulopo emela biso façon na ngai ya kolinga nga borele otro, faux chanteur. Nani lisusu? Fally Ipupa faux chanteur, bawendo Kolosoi batie bango bafaux chanteur, po ye kuta azala komata ye makasi te, bafaux chanteur. Nani lisusu faux chanteur? Donc bamusicien nyonso oyo bayembaka voix de tête te, mpo na bango batie bango baza bafaux chanteur. Na musique ya lelo, Loko Akanza faux chanteur. Na musique ya lelo, lokola sozo Youssou N'Dour faux chanteur, abeti masikini chanteuse ya mabe. Po musique ya lelo ya Kongo, bainculke biso na mitu na biso, motu faut azala vrai chanteur, il faut mata, il faut akende. Or que soki otali Jay-Z oyo aza grand chanteur na monde, basa mata na mona te. Kanye West, bango bakenda kozwa baexemple, place Kanye West amata na mona te. Roi ya pop Michael Jackson, place amata na mona te. Maintenant nayoka te na monde babenga ye faux chanteur. Na Nigeria awa, bango place bakendaka kozwa oyo ba P-Square, oyo ba Davido, e nayoka place bamataka te. Baza ba vrai chanteur. Bakumisaka DJ Arafat awa. Oza soki okoyembelaka nzembo moko oyo kaka Arafat amata. Amata te. Baza ba vrai chanteur. Ba Angélique Kidjo na Afrique du Sud bamataka te. Ba vrai chanteur. C'est seulement au Congo que mutu so omataka te. Oza faux chanteur. Bango ba muchodo. Pona bango mutu po oza vrai chanteur faut ganga. Malheureusement chanteur nyonso bagangaka. Bana se babenda mokila na ba mapapa. Ba chanteur nyonso bagangaka te baleki bango. Comparer eloko ya Kanza na artiste moko te ya Congo. Succès eloko ya Kanza asala eza mondial. Mais aza faux chanteur. Selon ba Congolais. O comparer Youssou N'Dour te na biloko bino bosalaka. Mais mpo na ba musiciens congolais, Youssou N'Dour ndenge ayembaka voix na ye wana, ayembaka mabe. Mpo na bango Ebowalo te lokola ayembaka likolo aleki Youssou N'Dour. Mais soki ozwa Ebowalo te na réalisation, izwa Youssou N'Dour na réalisation, tozwa tozwa ba Wizkid na ba Davido bamataka te. Ozwi bango na Ebowalo te. Ozo comprendre que y a pas match. Héritier Watanabe bamataka, na Bemeli Alias, musique na bango ils sont nulle part. Artiste oyo bango benga fort artiste amataka te, il a plus de 80 trophées. Asala mama minene na mboka oyo na Afrique oyo ba mission so bamataka, bakoka kosala ngo te. Bamilela Congo, mboka moyo ekoma nango ba troubadour, moto bazwa place. Bazwi ki troubadourisme na bango so na koloba bango ndenge wana ba inculquer ngo na ba mito ya bato. Ozomona pe moto aza censé oyo azomibenga soki bosoto na politique tata ya ndenge wana azovanda pour dire aux gens que kotuna soki Fally ayeba oyemba. C'est catastrophique. Quand au-delà de l'idiotie, en tout cas je sais pas quel mot je dois employer. Israël Muchodo, respectez biso ba warrior pour to peso respect. So respectez biso te, buko to yela ma biosa na aner neti nga adresse na ngo luka eza kutu problème te na pesa bino na pete nga mona pesa bino yango. Osepela te. Po to mona Israël muto ma mokende musika a pousser biso na banini mosusu. Na senti bina déchaînement, mais sikoyo par rapport ya ya ndenge mambo ekende lelo, ndenge ndule ezokende lelo, est-ce que ozwi mpe temps ya kolanda album Chemin de la gloire? Nayoka nzembo mo bato bayemba soki Debora osimbi koto te. Okeka koto osimbi koto. Mpo na omona bato bafi botyebe bazosimba na se, nazo comprendre botyebe bazosimbaka awa bosimba bongo mpo nini oyo eza nzembo bayembeli bango. Ok. Nayaki soki artiste moto ayembaki yango na intention wana to bango mo nde ba mal intentionné bazoya kosimba bakote yango. So, esalaka ba warrior ndenge nini ntango bomonaka Levé Rambo apostaka biloko ya ba artiste mosusu? Soki to ba camarade ya Koffi te, te to ba camarade na ye te. Te avie na biso te, te abota ye te, te abota leader na biso te, abota Bibi, abota Saint James te, abota biso te. On est passé par lui. Esalaka biso eloko te, ni chaud ni froid. Il peut poster qu'il veut, on s'en fout en fait. Tunanga esalaka biso ndenge ni sauver Wakanja poster Fally. Ça a plaisir à ma vie. Parce que le Wakanda, c'est quelqu'un qui est connu mondialement, quoi. Quand on parle de la musique africaine, on parle du grand le Wakanda. Même ses textes, tout le monde chante. Herba Rumba, Herba Nzemba, 1 minute et quelques secondes, 2 minutes, souka. Mais ma mère, on dit, ah, mbife, mbife. Oh, mbife, mbife. Eh, alors, ah, ma table, moi, le roi Fally. Mbife, nga na lingi, ah, ah. Ba warrior to lela ve le Wakanda fort. Le Wakanda le grand. So a posté biso sala biso lo mo boy. Il y avait un peu ça venu lo mo. On n'en a pas besoin. Non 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 non, to senga ko d'ailleurs a posté on s'est payé ça biso te quoi. To sepela te za kitoko te. Eza na feeling moko te na ba velo Wakanda, eza na feeling moko te na Vejo Star. Simba, eh? God, eh? Come on, eh? Simba, eh? Eh? Ih, mama Siska, eh, Ale, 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 ale. Ah, tindika, eh? Aluka, eh? Biso linga Vejo Star na poste biso. Ti lelo via na succès quoi. Ti lelo Vejo Star ana succès. Biso tolingi nde ya postaka biso. Bato, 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 bato na succès. Bato na succès. Ah, c'est une histoire mort et enterrée. On a enterré l'histoire. Ça fait partie de notre passé, un passé lointain, un passé lointain. Juste que on a fait ça. On va poster biso. Ma grand-père Bozi Boziana. On va poster biso. On a ba Youssou N'Dour. Ah, vu que on est zongisi vieux. Ah, ezongisi vieux. azongi. Ah, vieux papa na aigle, vieux azongi. On t'a su ba chanteuse mwa kitoko lisusu. Baleki ba beti bis na ba scola miel. Ayalala, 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 ike, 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 ike. Wa biloko ape bozi. Yebi yango te. Ah! Bafia ba palolo grand prêtre sikoyo biso olingi ba bave bozi nde bapostaka biso. Ba prêtre na makambo oyo. Babandi yango kala ti lelo ve bozi ya viola te. Malgré ba chanteuse nyonso baleka pa na ye accusation ya viol eza toyebi. Bon mutu viola za. Eh bozi na zéro accusation ya viol. Ah dans ce chanteuse moko tafunda ve bozi ni na poto ni na Kinshasa. Ah c'est quelqu'un de Ah non, ve bozi. Wana mutu viola. Vraiment te oza vraiment intègre oza na bato baviola na mboka oyo jean robert aviola baporta ye plainte sa poto bavie bozi ti lelo dossier ya viole eya te kua velomata tozowela eloko te towela nini bino bolekisaka makambo te balekisa makambo eh. Ya tv eza radio apesa église te eloba nano bowela nini rien chef de guerre mpo soki ayeli oyo ezala mabe. C'est mon frère. Nasi bamna fali abenga. Solo. Soki ayeli yo mpenza do fali abenga mpenza te na bino susi na bino yaka toka na baproblème. Yo mo oyebi te koluki problème ozobaza na problème. Non mais nga asolaka na ye très bien, tosoli kolelo na ntongo toa problème nini. Bosola ye. Tosola mambo nyonso oyelaka biso te mamu tosola tobetela bino bayi na besoin bozwa ze sujet bozelaka yango actualité. Comment plus mon frère, comment plus mon pote frangin depuis les États-Unis, je te salue. Problème te biso dans problème te l'orchestre zéro problème quoi. Parce que mambo oyo olobaki bapropos na wana ozongisaki kaka na nzela okwa. Non, eza eloko te, eza makambo moko deja elekaki te. Balola livre papa. Abangi na balola. Merci na ngai wana les boss regain quoi mixage. Balola livre, balola livre. Nayebi ke yo mpo ya warriors mais liza lakui na bangi na ye question eza bien mpo acomprendre wana chef de guerre. Problème te, balola livre wana donc eza dégâts. Balola livre papa. Tourner. Ah. Tourner. Ah, to tourner. Sortons. Sortons. Passons. Tosota. Tosote papa. Pemi. Balaka nazali ya opema. Ndio ndo banga question. Na imagine kutu teke après bajour ebele boye okozongisanga wana. Solo. Te tomonana ye te depuis bajour wana tomonana ye te. Ah, lokola tomonani lelo. Tobeta masolo mosusu. Baquestion esili. Esila te. Ndeko oyelaka mama Mark Auzo ozwi déjà osepelaki. Te Mark Auzo nayela mama te Mark Auzo bango nde baloba déjà Ferregola a déjà guide wana mama na bango nde aza guide ya génération et puis voilà. Ah. Na bafali te et tout et tout. Ok. Guide ya génération déjà mama kende. Ah, aguida nani? Aguida nani? Babeza guide ya génération. Génération nini? Aza loa Ferregola, Ferregola aza déjà Ferre. Moto abeta sala 40 000. Idéologie ya Ferregola. Moto abeta sala 40 000 arriva ozako moto abeta sala 9 000 pour la première fois. Sala oyo abeye 4 ans passé fallait abeta sala 20 000 places. Hein? Merci. Allez, ayo rêver moto abeta salle ya 9 000 places 4 ans après ye. Faut moto ça bien te balola bambuma ngo. Boyebisa bango te balola bambuma. Donc matabolo la bambuma toki. Quand tu dis ça, nde tomona esa esa ekosala ba comparaison wana bon wana mona yo polémique pour moi na mona eza selon ye ça n'engage que ça apesaki explication oyo nakoloba te soki ndeni eza selon ye. Mais quand heure osalaka na mosusu ovandaka na mosusu na toile omona nde tomona bandeko mosusu bapapa Rolls bana nde badénigra fale ayembaka na totuna eboyemba te live moko na abeta concert ya live malonga te azocontinue kobeta barene ya bien te nayebi te esalaka neti ndeni. Ce sont des ignorants, esalaka ngelo omonte parce que so banzelo bango baloba bango lelo te bafinga biso bapedete biso bata deux fois deux fois. Mais so otali na orchestre nini bakifwendende bazali, c'est pas chez nous hein, et pas ferre bana bakifwendende babombanaka te jazz kifwendende leke kifwendende eh barezi kifwendende bakifwendende oyo bandima kifwendende na bango boye e babomba yango te. Mais bango makambo bango basalaka bango soki bazwa yango baye kokotisa kopala biso mpo bamaske bato batia koloko ya biso. Heureusement que Dieu est bon, totala baza mpe baengage mpe bakifwendende oyo Bango moko baloba pele monoko na biso ke biso toza bakifuendende. Tu comprends? Donc voilà. Mais source moto balelo to wana to to balelo, est-ce que il peut faire tout à la pasteur Mike Kalambay et puis sa femme Peniel na évité analyse nyoko ça en fait par rapport? Analyse non, c'est que Peniel mambo lo ba kosa na été, alors mambo solo. Banda omela ba whisky na ye pa Mike, ba badiamba na ye, so ba cigarette na ye, soki babetaka ye. Biso toyebi ke Mike alingaka bamomi oyo ba ex nyonso. Mike abimisi nga mpe bamisusu mpe namoni bango eza mpe ya solo. Nga moko mpe nayebi bango. On en fait quoi? Oconfirme tout wana? Oui, mama nyonso alobi eza ya solo. Bo tokosa poana bon basolo, mais eza nde kaka na ntina. Ngai nazomona ntina azolobela yango te, mpo bato nyonso bazalaka na milieu oyo biso ozala ya musique, toyebi ke Mike asala mamba bongo. Oh. Yo lingo loba oyebi te. Toyebi ke asala mamba bongo, toyebi ka lela bamomi, toyebi kamelaka bawiski, toyebi kabetaka bamomi, azala mwa brute nyonso wana, toyebi yango. Mais moi, je vois pas seulement lieu ya koya nango na toile lelo na 2024. Eza lokola bato babobosa eloko. Yo olingo rafraîchir biso mémoire. Toyebi ke baza baaventurier, bapasteur ya Congo te. Te, bazala bawen te. Bapasteur ya Congo baka bawen te. Bapasteur ya Congo bazala baaventurier, bazwa Bible mpona oya kosalela yango commerce. Ozomona Michel Bakenda obeta concert à 200 $. Donc mpona koluna luwe Nzambe, fona kofuta Michel Bakenda 200 $. Ah, business na ye, mosala ya Nzambe, travail nini ya koyembela Nzambe, liloba Nzambe oyo kofele. Mais Michel Bakenda amoniki ye fa beta concert 200 $. Mpo nasimba Bible, nafuti 200 $ na porte. Mpona ke yoka liloba Nzambe, mpona kende kosambela, mpona kende koyoka adoration, nafuta 200 $. Ça, c'est blaguer avec les gens. C'est Michel Bakenda qu'on a vu public nu, non? Oyo aza kobenda momboya, kobendaka koko nani alobaka eza ye kaka ndenge bato nyonso basalaka te. Eloko nini ezodifférencie bango na biso? Concert ya Fally, nake afuti mbongo, nake pa Michel Bakenda, nafuti mbongo, ezaka ndenge moko te. Pa Aigle nasombi disque kuna, mpe nake nasombi disque. Bonzambe na bango yango ezaka place nini? Oyo bino botiaka bango bato bonzambe, mpo nga tili nayebaka te bonzambe na bango ya place nini, mpo batekelaka bato liloba, bazoteka liloba Nzambe boye. Tozomona biso nyonso boye, bazotekela biso liloba Nzambe oyo eya kofele. Eza suppose kozala ofele ke bato batie babonza to ye moko so asala mosala, alouer salle moko boye, atia bino, abengi bino to akokumisa Nzambe na bino, botia nde offrande. Généralement fo ezala ndenge wana. So ezalaka maloba Nzambe, mais loko ezala commerce, eza business. Bazwa Bible, bakomisa commerce, balelako mbongo. Michel Bakenda en concert, droit d'entrée 200 $, e bato bakofuta 200 $, bakende koadorer. Après okosa bino koloba langue, atie nini nini moko wana oyo azali koadorer, alobi langue, apesi bino prophétie. Lobi okende na telefone mpa mwasi moko atikali motakala, bapublier ye, et les gens bacongolais baogobe yango. Soki neti so babi lelo opesa, tochite déjà, opesa neti conseil epa pasteur Moïse na pasteur Mike, parce que lelo baza basala Nzambe, mais tozomona ondire rancune. Baka basala ya Nzambe te, papa. Badirige baeglise. Moto nyonso adirige église ya monene na mosala ya Nzambe, baza kaka bato lokola nga na yo. Oh, baza père spirituel ya nani? Ya bato ebele. Bato nini? Bato wana, ils ont choisi le mauvais père spirituel. Bango bana besoin nano bato bazala nano encadré, bazala nano na se makolo, bato baencadre bango, bakende presse na nini. Les deux rancunier wana baza bapère spirituel wana, ba père spirituel ya motu te. Bacontinue baventure na bango, mais bayebaka Nzambe aka moninga ya motu te. Bakozala frappe, faut bazala sûr nango. Nzambe amoninga motu. Bango lokola komisa Nzambe camarade na bango, eza problème te. Mais Mike na Moïse, bayebaka Nzambe aka camarade ya motu, atikala kozala camarade ya motu te. Na souveraineté na ye, akobeta bango. Akobeta bango. Biloko ebele omoni ezobima lelo, bandimaka teke kobima. Même Mike, Nzambe ayebeki ke amoninga na ota tindi yo mpena obala Peniel, po buzoba ebela. Mike so abalaka Peniel te, buzoba mosusu mpe tolinga toyeba yango boye te. Moïse nde batindi yo mpena bima na Eliane. So babima na Eliane te, buzoba mosusu tolinga tia ye na clip kutu, azwi ye mpe atie ye na clip, buzoba mosusu tolinga toyeba yango te. Ake ondima na suka na tribunal o c'est ma fiancée, po ayebeke bapreuve oyo ezali. So andimi te ke relation mo ezalaki oyo elingi ezala grave. Donc bwana bino bafrère, bobala te, botendaka bana bato, bolongolaka bana bato bazemi, bokutanisaka bango na babasi, bosalaka bango nyonso. Bato nyonso mokili tosalaka, mais un jour viendra. Avait quand même regardé encore ndenge Virginie Manganga ayaki korépondre yo par rapport ya bapropos, donc adiminaki Aigle na ndenge ya moke te. Alobi nini? Non, alobi mpo na ye, Fally Ipupa ye moko en soi ayebi ke Ferre Gola aza top, aleki ye. Et puis baconcert ya Ferre Gola nano abeti te, mayebi deyaki ezobangisa, parce que bomona niveau ya live wana eza moninga kutu ya baconcert ya Fally te. Eza lokola Fally alobi ke eza lokola porte parole ya Marco 6 aye oloba ke Aleki Fally. Ke Fally ayebi ke Marco Sisi na beti ba concert te, mais Marco Sisi aleki. Est-ce que tu trouves quelqu'un de comme moto abonga normal? Les gens doivent faire la différence entre la prostitution et une carrière professionnelle. Ba Virginie bazo demeurer ti sikoyo na ba télévision, ba chaîne lokola ba antenne aka tokokanisa eza ba chaîne moko censé ya bato ya mayele, mais bazo garder ba Virginie kaka mpo baa na masoko en fait, parce que lelo na misala oyo tosalaka, le cul est plus important que l'intelligence d'une personne. Mpo soki en terme ya intelligence, antenne afa bengana mwa mwasi wana, parce que non seulement asalaka mosala moko aza nul na baquestion na ye, mais c'est quelqu'un qui, professionnellement parlant, qui ne réfléchit pas. Pour journaliste ya solo, ata oza fan, okoki oloba makambo ndenge wana te. Parcours Fally aza nango na parcours affaire eza ndenge moko te. Moto oyo nano abeta concert moko monene te, yo kocompare te na moto abetaka abetaka baconcert monene. Bongo olobake ye aleki moto abetaka baconcert ya minene. Ata oza fan, mais kaka ozala ato abeta concert monene wapi eleki ya Fally? Abeta ni Zénith na Olympia. Abeta Zénith. Abeta Zénith, alaye obeta Adidas, trois concerts. So tobandi otala baconcert ya minene le Fally abeta te, nayebi te. So tolala awa, lomo tokomemanga na ring wana te. Sikoyo mpo na ye, soki amoni ke Ferre aleki Fally mpo na trois concerts oyo abeta, en tout cas qu'elle aille de l'avant. Mais Virginie, elle doit savoir que, donc je ne veux pas dire qu'elle va se, donc, oui, je dois dire, elle doit savoir qu'il y aura un moment ici à Kinshasa, au Congo, plus Mambezoya, Mamba Roya, où le cul n'aura pas autant d'importance que l'intelligence. Parce qu'aujourd'hui, le cul d'une femme est plus important que le bagage intellectuel. Maintenant, bah, Judith, oh, bah, bah, ministre, bah, madame, oh, il y a certaines personnes qui voient quand même que vaut mieux qu'une femme soit intelligente qu'elle ait un gros cul. Parce que le gros cul, ça sert seulement à aller faire caca. Tu comprends? Donc un jour viendra que batantene a pu comprendre que cimenterie eza eloko te. Bato baa nango besoin na bachaîne ya télévision, na baentreprise. Bato baa na besoin motu ke cimenterie. Voilà. Ok, merci beaucoup. Je pense que ça n'est fini. Gloire dit, donc on a évité la sikoyo la dame, la grande dame Lisa la Queen, napesa mbote na bandeko bazolanda et puis pourquoi pas so baza na parole à soki s'adresser na bafan tout balingaka ye. Ah, je salue vivement Jojo Mwaku depuis le Canada. Je salue Amand Jackie, feliz anniversaire, la grande sœur de Jojo Mwaku qui a fêté ses 61 ans. Néanmoins, je salue tous qui m'aiment, tous les warriors, maman Rita Carmel à Londres, et église Eliki à la Pesio Mbote Bele, ya Willy Kalenga na Lubumbashi, et je n'oublie pas de saluer mon grand frère privé personnel, mon papa Didi Kinwani Mosombi Monene Mabanga Etalo Moninga et Pierre Binda. VK Service, je vous salue à partir de Brazzaville. Je n'oublie pas Ginelle Billet JBCJ. Voilà. T-shirt à BK Service, ça sera pour une prochaine fois. Ok, merci beaucoup. Je pense que ça en est fini. Un grand merci à Bandeko Toubalandi Bissor, donc vos likes, vos commentaires, et ça fait un plaisir. Un grand merci aussi. Comme ça, mon vieux Bruno Lubika, l'argent propre en bon soin. Et puis pourquoi procéder à Djochongo Naïmen, t'es avantageux, je te salue mon vieux. Aya Willy Moucheni, l'unique. Et les 7 codes mondiaux, Naba Toutou Banara Matin. Je pense qu'on se revoit à la fois prochaine, quoi. Bye. Bye.